Yesu alobaki tokoyeba bango na misala na bango. Yesu alobaki tokoyeba bana nyoka na misala na bango. Yango kabwana na bango po bikisa molimo na yo. Kangama na Yesu yende le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Yesu alobaki tokoyeba bango na misala na bango. Yesu alobaki tokoyeba bana nyoka na misala na bango. Yango kabwana na bango po bikisa molimo na yo. Kangama na Yesu yende le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Bien-aimé dans le Seigneur, libota na nzambe bato Yesu akufela bandeko ya biso. Bien-aimé nzambe ya pambola bino bisika no subino bozwami au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé, shalom. Quelle grâce, quelle joie immense. To yaka, bien-aimé, toloba ki nyoso toko mona, nyoso toko yoka, toko bimisa na poisa. Na but moko kaka, bana nzambe baza la sauver. Bien-aimé, pesi passe, pesi mawa. Bien-aimé, bota la vidéo oyo, bota la ba photo oyo. Bien-aimé, prophétesse sexy. Bien-aimé, et pesi passe, pesi mawa. Bien-aimé, batu belé, bien-aimé, baza nzambe te. Batu belé baye pour na ko détruire bana nzambe. Bien-aimé, esprit à Python, esprit à Jézabel. Tokotanga na makomi, bien-aimé, au monde ba faux serviteur, ba tie basi boy, monsieur balingaka ba lata boy, juste pour na ko séduire. Et puis si passe, et puis si ma te bité, oyo penda prophétesse sexy, bien-aimé, esprit à Python, esprit à Jézabel, baza ebele. Yango mona lelo oni une chrétienne, mais au tali baza na mokili, baza ndenge moko. Nzoka mwana nzambe bien-aimé, il faut ba mono différent na bato baza na mokili. So bo tali biso ba frère Jeff, ninge tozaki na mokili. Nande to komi na bonzambe, bien-aimé fo mona. Il faut mon donc vous questionner ma casse ezali. Pas battre là où réside le Seigneur Jésus-Christ. Mais il faut différence ezala. Bien aimé, ce que yo so battre bazo mona mokili. Ozo ba payer so zakati na yo. Yeso ko zali sika ma bezalité. Ça veut dire que yo muto ozana Yesu tambola na Yesu. Le lenge no wana si Yesu azalaka na yo vraiment. Yango bien aimé, il faut que bunga ma solo. Pambate ezana bana na satana, l'esprit à Python, bazana pona ko mema bino na libungi, otali la tele ya mutu, otali le lenga mutu. Yango bino pe bozo landela bango. Voilà, on tamba talaka motema. Non, nzamba tala nzamba bandaka nanu na motema. Motema nde mutu eko refléter libanda. Voilà, ce qui motema on est pur, on appelle libanda nous kozala pur. Ce motema on est mbindo eko mona na kana la tele na yo. Ndenge na yo nyango ndeko monana. Voilà, to bazo mona ba mona motema ya mutu ndenge zali. Tout un vidéo à zéro yo après to zonga au nom de Jésus-Christ. Année de succès cette année. Vous voyez, chacun va lever son année. Quand on arrive à l'église, on dit bonne année. Bonne année, parfois les églises même donnent des thèmes par rapport aux années. Venez le 31 décembre de l'année suivante. Posez la question. Le thème qu'on a donné là, ou toi-même, ce que tu as donné à l'année là, tu as eu quoi? Un fils. C'est rigolo, mais c'est la réalité. Année de succès. Yesu alobaki tokoyeba bango na misala na bango. Yesu alobaki tokoyeba bana nyoka na misala na bango. Yango kabwana na bango po bikisa molimo na yo. Kangama na Yesu yende le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Bien-aimé na monito bondela yambo to passo la makomi au nom de Jésus-Christ éternel Dieu des armées. Papa merci ndengo zo telemisa biso papa to ko te yaka parole na yo to la musabano ya yo papa o bakangami na ba faux serviteurs de Dieu bazo mema bango lokola ba mouton na battoir bango ba yebite bazo détruire ba foi na bango papa yango baza yango bakangama vraiment na yo te bakangama ndi na ba faux serviteurs wana bazo ba place na yo na mitema bana na yo papa yango zo tinda biso pona bano ya yo bato Yesu akufela baka son de la trompette baka bona na bato ya mabe pena makambu ya mabe po ete babikse milimo na bango papa tiketi message yo et transpercer mitema ya bana na yo papa baka bona na bato nzam bazwa délivrance. Que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple au nom de Jésus-Christ. Nous avons ainsi prié et nous disons amen. Oh, bien aimé, Hosanna adresse bien. Ah, pembe na pembe. Vérité de veri. Révélation de rêve à rêve. Uniquement
pour na bateau yeso akufela bien aimé soki yeso akufela yo te okolanda bateau yo ola tapé bouilli voilà aucun église bâtiment bakum ko liao ba mbongo bato abo babimaka pe na bandimi au mona sœur aboy abimaka na ba frère au mona mobali na abimaka na ba sœur tona ba témoignage beli ezaki na moko awa mwasi bazaki na misala mabe ye po mobali abimaka na ba ndimi na ba sœur mwasi abimaka na ba frère pour ba bendaka ba onction voilà ba soka ba onction na bon pour église na bango et comme monene. Bien aimé, et puis mawa, Boukabonana bateau, ils ne sont pas de Dieu. Ils ne sont pas de Dieu. Bien aimé, laisse-moi te dire, aux adresse bien. Bien aimé, aux bala Yesu. Simplement, c'est quoi? C'est le Père. Il a envoyé ton frère pour te faire bongo à son bébé spirituel. Oulandara bateau, bien aimé, le Seigneur. T'es que n'zamba pas pour nous dire bakou ya kulanda ndekonayo. Bien aimé, voilà, na mon tout temps à verser moko. Bien aimé, tout temps à verser moko. Bien aimé, au mon esprit à Python. Et ça n'a pas tout sous au mon azoteya. Mais à un esprit à Python. Bien aimé, dans un acte chapitre 16 verset 16, je vais prendre mes lunettes pour n'attendre malamu. Alléluia. Il faut au bic samuli mon ayo bien aimé le Seigneur au cabonana bateau bien aimé pour ce que koufi bon papa tunio oh frère j'ai fatanga rama bien aimé je mets mes lunettes j'aime tant je mets mes lunettes quelle grâce alléluia bien aimé tous un acte chapitre 16 verset 16 à 19 et je vais lire au nom de Jésus-Christ bien aimé landa lecture. Comme nous allions au lieu de prière, lieu de prière, église na binoté, lieu et l'axi place et sika, voilà. Comme on a ko bananda kunangai, eza lieu à prière, na chambre nangai eza lieu à prière, na salon nangai eza lieu à prière, le autre ressemble pas à frère Tanguy, donc lieu à prière na biso eza la kuna, voilà. Comme nous allions au lieu de prière, une servante qui avait un esprit de python. Une servante qui avait un esprit de python. Ah, et qui, en devinant, procurait un grand profit à ses maîtres. Ah, mon azagina batumoko, ni batumona kalilo batubele, on nzama so bisangai, nzaba ezande esprit à python. Babi sero azagina ba maître naye. Voilà, bango bando profiter na biloko na po bazoka mbongo ya batu. Voilà. Comme nous allions au lieu de prière, une servante qui avait un esprit de python et qui, en devinant, procurait un grand profit à ses maîtres, vient au devant de nous et s'est mis à nous suivre, Paul et nous. Elle criait, ces hommes sont les serviteurs de Dieu. Ces hommes sont les serviteurs de Dieu très haut et ils vous annoncent la voie du salut. Elle fit cela pendant plusieurs jours. Paul, fatigué, se retourna et dit à l'esprit, je t'ordonne au nom de Jésus-Christ de sortir d'elle. Et il sortit à l'heure même. Verset 19. Les maîtres de la servante, voyant disparaître l'espoir de leur gain, se saisirent de Paul et de Silas et les traînèrent sur la place publique devant les magistrats. Bien-aimé au moni, ezalaki na servante moko azalaki na esprit ya python. Azolanda ba Paul, azolanda batu, bolanda batu yo, basamda basali ya nzambe ya solo, mais esprit ni de bandolo bakati na ye. Ezalaki esprit ya python, bien-aimé dans le Seigneur. Bien-aimé balobi yaki na batu moko ba maître na ye, bande ko profiter, bien-aimé na ba tango sakola, azosakole pa ya batu, bazo pesa ba mbongo, batu wana bando olia ba mbongo wana. Tango Paul amoni moso nazolanda bango pe azolo ba pe mingi a gangele le banzabe lobi esprit ya python bimi na kati ya mwasi wana. Aussitôt ba maître na ye ba monike mombongo na bango ekoti mai bazu Paul na Silas ba mimi bango et pa ya ba magistrat. Voilà, ba ketangisa bango. C'est pour vous dire bien aimé le Seigneur Msibino, ba maman oyo ezali ba mibali na bango to batia bango wana. Voilà, pasteur azana basine na kati église belé, akumsa mo ba pasteuse, ba pastrice. Voilà. Donc pour na ko séduire ser moko ibisanga yi pasteur mando ko bisa bango balataka sexy na église pour ba mibali ba yaka ebelé. Botel l'église ba Moïse mbi wana. Botel ba Moïse ba Michael mbai wana. Botel ba ser bazalaka kuna. Ce ne sont pas des sœurs en Christ. Voilà, botel ba église na bino bokendaka. Bien aimé, est-ce que pasteur on a le bela rapina likambo ya péché? Est-ce que le bela rapina likambo comment moi ça kozala? Bien aimé, réveille toi qui dors encore. Boza na place ya bana na satana. Bazo me mabino na libungi. Bien aimé, bazo me mabino, bien aimé na battoir le kola ba mouton. Bazo ke na bino boyibite bo ke na lifelo. Bo kabona na bato bien aimé avant qu'il soit trop tard. Ya on ba vie ya bato belé ezoko fungwa maté. Pa maté sikozali. Est-ce que vous en nzambe? Voilà, est-ce que vous allez na nzambe? To zali na mosali ya satana. Nzambala baki beaucoup yeba bango na misala na bango. Bien aimé dans le Seigneur. Autant verset mususu. Bien aimé dans Apocalypse chapitre 2 verset 20. Apocalypse chapitre 2 verset 20. Voilà. Et je vais lire au nom de Jésus-Christ.
Voilà. Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu laisses la femme Jézabel. Ah, c'est que tu laisses la femme Jézabel qui se dit prophétesse enseigner et séduire mes serviteurs pour qu'ils se livrent à la débauche. Voilà. Donc, vous avez taboué. Vous avez la vie à débauche. Vous avez la parole. Voilà. Pour qu'ils se livrent à la débauche et qu'ils mangent des viandes sacrifiées aux idoles. Donc, parole à l'ukuta. Donc, viande sacrifiée aux idoles. Vous avez bien aimé dans le Sénégal, Kabonana Batoyo, Bazali Anzambete, Eza Batoyo, Banana Satana, Satana Timba, on a mission, il y a que détruire bien aimé le Seigneur. Donc, tu as la négni, moi, ça que kolata, tu as dans 1 Timothée chapitre 2, voilà, 1 Timothée chapitre 2, on a verset 9. Et je vais lire au nom de Jésus-Christ. Je veux aussi que les femmes vêtues d'une manière décente. Moi, s'il faut la bien, il faut bombanzo tonayo. Tant aux salé l'anzambe, tant aux amois n'anzambe, tant aux amois, tant aux chrétiennes, aux servantes de Dieu, aux servantes de Dieu, et ça qu'à côté yatin, qu'aux la serviteur de Dieu, et ça qu'à côté yatin, et ça qu'aux anaye sur nabo moinayo, ou que n'araboua tite pour zananzambe. Voilà, ou l'ambela kamobali nayo, ou sukolaranda kunayo, aux propre, ou la taka bien. Tant aux talo bamono, aux différentes. Voilà, voilà. Je veux aussi que les femmes vêtues d'une manière décente, avec pudeur, avec pudeur et modestie, voilà, ne séparent ni des tresses, ni d'or, ni des perles, ni d'habits somptueux. Autant bazoba ni des tresses, ni d'or, ni des perles, et ça te ba peki soto kanga sukite te orte balobi nzaba lingaka ba excité, tout excès nuit, les excès des tables. C'est-à-dire nete mona ba sel musu tala ba chaînette, tala ba bague, tala ba gourmette, tala ba bague, tala ba chaînette, tala biloko mato e bandia wa ti ekitiao et ye na zolo et kesuki wapi et kesuki wapi. Oh, on dirait Jézabel la bimina mai. Bien aimé, réveille toi qui dors encore. Esprit à Python, esprit à Jézabel, et ça n'a pas serre na biso belé. Bien aimé, jamais nzamba kozala na nzoto andengwana. Yango lobaki na 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle création. Ça veut dire bah recréer yo. Des choses anciennes sont passées. Voici toutes les choses sont devenues nouvelles. Bien aimé, ce kozana Yesu et ko laksa kozana Yesu. Ce kozana Satan et ko laksa kozana Satan. Pour bazo mono na bateau dans bazana Yesu te bana mokili. Bosa ndenge moko. Yango bien aimé, réveille toi qui dort encore. Na 1 Timothée chapitre 2 verset 12. Nzamba zolo baboui. Je ne permets pas à la femme d'enseigner ni de prendre de l'autorité sur l'homme. Ça veut dire que bien aimé dans le Seigneur, basi tout bon nakawana nzambe te mtatindi bango bien aimé dans le Seigneur. Ba Luka ba verset beaucoup. Oh basi to ba ndeko mona Yesu tanga c'est quoi qui ali Yesu beaucoup ni benga ba disciple. Yango to ekoter. Do bazo Luka kaka bazo Luka nzoka ba esprit à Jézabel. C'est on nga longa na makambo wana. Moi c'est kopé ko le bala mutu tika masumu. Oui, moi c'est kopé ko sambele la mutu. Oui, moi c'est kopé ko yembela nzambe. Oui, mais ko tele maliboso ya batu et pesemeli ba mamate. Yango Yesu zengi na 12 disciples. Bien aimé qui na 12 disciples. Moi c'est zengi na 4. Mais basi pe bazalaki, mais pona mamba ko teya, pona mamba ko tambola, basi tinto bazalaki na 4 wana. Yango na pambola nzambe, pona basero tout le monde même ba réseaux sociaux, bazo teya na ba réseaux sociaux. Ça c'est bien, mais à côté les madeva mibali. Batu ba ko capter bien message bien te, mandota la corps. Surtout so mutu wana otina mokili. Voilà, azana nous briser pena bien te. Voilà. Yango mona ka bien aimé ba faux pasteur, nde ba tinda ka bino bongo, boteya po bango batu ba ya ebele. Voilà. Yango mona na l'église ba Moïse mbie basi ndenge ba tonda ba maika na ba yelateli na bango, bien aimé kabona na batu ba nzambe te. Kabona na batu ba nzambe te bazo memonde na libungi, bazo memonde na perdition bien aimé dans le Seigneur. Nzambe pambola bino, zala véritable enfant de Dieu. Ba ba kamona nzambe bien aimé ne lateli ne lobeli. Nzamba tala ka motema la kisi abanda na motema nde reflectaka libanda. Otalika niti frère chef, o motema ndenge ezali. So po kena ba video na nga kala tana kina mokili. O mape motema na nga ndenge ezalaki yango nazalaki ndenge wana ba choko ba piercing ba nini. Maintenant komi na Yesu motema na nga nde po komona ndenge komi. Nzamba pambola bino, nzamba visiter bino na kombo na Jésus Christ. Amen. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous visite au nom de Jésus-Christ. Amen. Quelle grâce. Tu es mon refuge, Yahweh. En toi j'ai mis ma confiance. Tu es mon refuge, Yahweh.
En toi j'ai l'assurance de vivre. Tu es mon refuge, Yahweh. En toi j'ai mis ma confiance. Tu es mon refuge, Yahweh. En toi j'ai l'assurance de vivre. Bien-aimé dans le Seigneur, shalom. Kimia na bandaku na bino, kimia na mitema na bino, kimia na bomoi na bino, kimia na journée na bino, bien-aimé dans le Seigneur. Nzambe ya pambola bino, bien-aimé Nzambe ya tambola na bino. Prière à tongo ya lelo bien-aimé, Nzambe za la refuge na biso, Nzambe nda za la refuge na biso, refuge zale sika nini yo batami. Voilà, et sika ba batama pona ko échapper na danger moko. Alors Nzambe nda za la refuge, mingi ba batama na bikeko, mingi ba batama ndepa ya batu, mingi ba batama yomo ebisika nino batama, bien-aimé ko bateme sika ya malamu ezalika ke pa Nzambe. Bien-aimé mutu azaka ka mutu, mutu akokipe ko silika un jour, mutu akokipe ko tonga yo, mutu akokipe ko kufa, bien-aimé mutu akokipe ko bela, mais Nzambe abela kate, alléluia. Nzambe akufa kate, alléluia. Nzambe atonga kate, alléluia. Nzambe ako trahir yo te, alléluia. Alors Nzambe naza la refuge na yo, bien-aimé Nzambe naza la refuge na yo. Yango na ko tanga verset moko na tonga lelo po na yo, na na psaume 118 verset 8, et je vais lire au nom de Jésus-Christ. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme. Alléluia. Bien-aimé mutu azaka ka mutu akokipe ko trahir yo, bokokipe ko kabwana, bokokipe ko swana, likambe ko kikoya, mais Nzambe bien-aimé akokabwana na yo te. Nzambe akozala na yo, Nzambe akozala na yo toujours, Nzambe akolongisa yo toujours. Bien-aimé keba, yango ce matin na ye koyebisa yo, Nzambe azala refuge na yo, Nzambe azala refuge ya ndaku na yo, Nzambe azala refuge ya ba projet na yo, Nzambe azala refuge ya vie na yo mobimba, ya ndaku na yo mobimba, ya makambo na yo, ya musala na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, mutu akolonga yo te, bandoki ya famille, bandoki ya quartier, bandoki ya ba camarade, bandoki ya monde physique et monde spirituel, bandoki ya ba collègue, bakolonga yo te, bien-aimé dans le Seigneur. Pour Nzambe ndaza refuge na yo, Nzambe ndaza ilonga na yo. O ndeko na ngai tika Nzamba pambola yo, Nzamba pambola journée na yo, Nzamba koisa banguna na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, mokili tonda na ba stress, mokili tonda na ba problème, mokili tonda na ba souci. Bien-aimé longola ba stress a mokili yo, longola ba souci a mokili yo. Bien-aimé nyoso ko leka nango, nyoso ko leka nango, bien-aimé dans le Seigneur. Lingo zala na kimia na bomoi na yo, lingo zala toujours na kimia na bomoi na yo, lingo zala toujours na sengo na bomoi na yo, lingo zala toujours, bien-aimé, oh bien-aimé, ozala toujours na Nzambe, yenda ko pesa yo kimia, yenda ko pesa yo sengo. Notre Seigneur Jésus-Christ, yemoko za kimia, bien-aimé ba stress boma yo te, ba souci boma yo te, ba problème boma yo te, bien-aimé kebe lekela yo te, okoya kozwa maladi pamba, bien-aimé zala na kimia na bomoi na yo, zala na kimia na mutu na yo, zala na kimia, bien-aimé. Mutu no soso linga pesa yo kanda, mutu soso linga peso ba stress, éloigne-toi de cette personne là, azo linga a détruire yo. Yango zala na Nzambe, zala na Nzambe, Nzambe na zala refuge na yo, Nzambe nda zala refuge non de konangai. Journée no zala journée malamu, journée no zala kitoko, partout ko leka Nzamba zala na yo, partout sika batiaki bakal, bien-aimé buka bakal wana, tango zo leka bakal eza ko bukana, esika tango yo lalaki, eza na ba lalaki te, baze ko loka ko détruire yo, ko loka ko tiolo bakal, ko bebisa vie na yo, ko bebisa ba projet na yo. Nzamba panza nyoso na kombo na Yesu Christ, Nzamba koisa bango na kombo na Jésus Christ, Nzamba longi son na kombo na Jésus Christ. Bien-aimé, sois béni mon frère, sois béni ma sœur. Une très bonne journée à toi au nom de Jésus-Christ. Tu es mon refuge, Yahweh. En toi j'ai mis ma confiance. Tu es mon refuge, Yahweh. En toi j'ai l'assurance de vivre. Que Dieu te bénisse, que Dieu te visite au nom de Jésus-Christ. Amen. Une très bonne journée à toi. Refuge na yo nanga, eza Nzambe, eza moto mokilité na kombo na Jésus-Christ. Amen. Quelle grâce.